Obima na yo mpe na poto. Omoni Ferre ayaka epa na nga aloba na nga d'avant vieux pretre na ye vraiment mpo kozala epa na yo epesaka eloko moko boye un an et demi 2 ans après nasala makambo na nga. Ferre azali mutu oyo na bato balongwe epa na nga oyo nakoki koloba ke nazala na mwa regret ye kaka ye. Ah bon? Oui, kaka ye. C'est-à-dire Mais il appelle quand même pour Non, aza na makambo na ye kosala. Tosololaka na biso soki tokutani tosololaka na biso. Mutu tout na ba vedette ya Congo aza vraiment makambo na ebele kosala. Ferre, c'est-à-dire ye ayaki alobi bongo par avance. Neti Bibisia. Bibisia. Ferre fait partie na playlist na ngai ya ba ya ba meilleurs chanteurs na ningaka. Tango asalaki nga signal wana, to raisonnaki kaka que non Sisi Sylvie tovidaka yango te. Ayaka lokola suite ya Sisi Sylvie oyo tobetaka. Nazalaka na plaisir ya ko partager moment wana na ye, ye pe également. Donc c'était très bien passé parce que nayebaki moto oyo toyemba na ye kitoko, aoyemba bien et puis bato pe bakosepela koyoka yango bien. Ndenge bazo écriture chinoise wana, bo continuer ko consommer yango, bobosana Cicéron te, yango mpenza, bo continuer ko consommer yango. Na, na, en tout cas, to se régalaki quoi. Tozwaki mpena plaisir ya kosala makambo ebele, mais na signale bino match retour ezali na album na nga, tozobeta yango na Ferre Gola, toyembela Choisi Matata Hiram, donc grand maître Choisi Matata, tozoyemba na ye yango, tokosala yango bientôt. Ok, et satisfait de ce featuring? Très satisfait, sinon te tonga tobima na studio wana te. Nga mpe na studio soki nasisi te toke te, donc tovanda. Oui, mais justement, ambiance wana ezalaki nde nini? Parce qu'au fait, retrouver deux grands, vous deux là, et vous retrouvez ensemble. Non, Tu te ambiance disais ezalaki quoi? Na yoka ye nanu, ye soki amati, nga mpe na Non, déjà au départ, nayebisaki ye, il faut ye lokola abengai nga invité, hein, ye moto apesaki invitation. Donc nayebisaki ye, nandimi invitation na yo, mais nga moto fo napona nzembo. Nga nayebisaki nga nde moto fo napona nzembo tokoyemba. Donc propose nga ba chanson et nga nasala choix ya nzembo. Atielaki nga, tobandi koyoka première chanson, deuxième, troisième, quatrième, nasantaki yango. Après toleki cinquième, sixième. Tolingi tokende na septième, nase non, c'est bon, tozonga na quatrième. Babi na nga, mais non, yoka na banzembo eza ebele ya kitoko. Salut la famille, salut tout le monde. Naye nasolola par rapport commentaire oyo. Natangaka commentaire. Namoni siko neti jo oyo ye omolekisa mayele na ba commentaire na yo. Moi je suis pas un inconscient. Nazalaka zoba te, je connais ce que je suis en train de faire. Mission na ngai ezalaka tozala libre na ba expression. Tondima ce qui est acceptable. Je peux pas dire que eloko eza ya kondima toboya. Nga naboyaka eloko moko te. Moi je peux pas diminuer Fally Ipupa mpo na Ferre. Nakodiminuer mpe Ferre te mpo na Fally. Sikoyo nga nabimaki mpona recadrer moto oyo alobaki mabe mpo na Ferre, juste mpo adiminuer, akomisa Ferre eloko te devant Fally. Comprendre? Nakozonga te na biloko nasala lokola na tourner en rond te. Boyebi grandeur ya Ferre ici au Congo, même à l'étranger bayebaka Ferre à travers aussi ses œuvres. Équipe, soki musique na biso eza équipe nationale, chaque joueur abetaka na poste na ye. Soki Fally aza na attaque, défenseur mpe azalaka très important. Ferre mpe aza na défense. Fally akendaka na attaque mpo attaquant ayebaka eloko etikalaka elekaka epa gardien te, au moins défenseur ayebi. Je vais dire quoi par là? Fally akende na attaque, akelanda ba musique wana ya bamboka mosusu, attaquer bango na biloko wana, il est en train de les attaquer, c'est pas mauvais. Mais la défense, c'est la rumba. Défense na biso, défense peut la souder pour toi encaisser te, c'est la rumba congolaise. Parce que si on dit que chaque pays est représenté, ethnie na bango est représenté, qui tire na bango, biso te représenter rumba congolaise. Mais qui le fait mieux? Qui le fait mieux? Qui fait mieux rumba? C'est quand tu parles de la rumba, automatiquement le nom de Ferre fait na mutu na. J'ai regardé l'idée nani Yorobo, Oazol Bageno Ferre a jeune talent. C'est pourquoi je lui ai montré historique ya Fally et ya Ferre. Tant que Yozolo Bageno na zo diminuer Fally pour na Ferre, c'est que oyebi histoire ya Fally te. Ndenge akotaki Quartier Latin, akotaki par texte. Ferre akotaki par test te. C'est ce que moi je voulais expliquer na vidéo na nga. Ce qui veut dire Ferre aza jeune talent te. Nalakisi yo ke no, tala siko moto ozobenga jeune talent, tala ba œuvre na ye wana eza kodiminuer Fally te. Wana napesi ye réalité, explication nango kutu ya normal, mais ya robo ya normal te, ya fonde kaka. On connaît bien onga lelo lelo bino yo na yo namona wana bacommentaire to na bapage ya leader ya miss babuzoba nyonso. Leader ya misi asala mpona kodiminuer Ferre, yo osepela te. Mais leader ya misi wana ayebi ke azalaka na Ferre, andosepela na Ferre. Peut-être arataki intérêt moko boye, andoluka chez Ferre, abimi sikoyo akomo diminuer Ferre na bavideo asala. Leader ya misi, oza humoriste, bato basepelaka no nyonso bazalaka bawarrior te, même des Gaulois mpe basepela na bahumour na yo. Bino bokomozwa ba côté faible ya Ferre nde bozwa, bosangisi na bacoté fort ya Fally. Omoni eloko wana ti tozongi na analyse, bodiminaka Fally. Eloko Ferre araté, bino bozwi yango po bocomparer na eloko Fally ya réussir. Bacomparaka échec na échec, bacomparaka réussite na réussite. Bozwa place Fally ayembi bien na place Ferre ayembi bien, bocomparer. Mais souvent ozobima na bavideo, ozwi place Ferre ayembi soki nini, omoni yango mabe, oyo kozwa son moko ya Fally balambi yango na studio, ocomparer na son moto azoyemba sec. Yango nga mpe nakobima kaka mpona kointervenir. Omona oyo naodiminuer Fally, naodiminuer Fally te, nazo intervenir. Tomoni U Arena, ba arena misato ebeti wana, c'est pour l'intérêt de la culture congolaise ou bien c'est pour l'intérêt de Fally? Si c'est pour l'intérêt de Fally, je suis d'accord à réussir pour son intérêt. Mais si c'est pour la culture congolaise, fallait représenter la culture congolaise, ça représenter Congo, mais représenter culture na biso te. Parce que chaque pays a na culture na bango. Dernière arena, nga namoni yango eza riche en popularité, mais eza riche na boulot te ndenge esenga, parce que ntango bazoyoka ata na mosika, faut bayoka ke c'est un Congolais qui est en train de jouer. Mais chez Fally, so ovandi na mosika, otika conseil wana ozobeta, ocomprendre te que c'est pas un Congolais. Amour afali na playback ekosilaka te, amour afali na autotune ekosila te. Fally nous a bien dit ke soki orater U Arena, soki soki oye koto oyo, oye koto te, okorater, parce que oyo tokosala na U Arena eza oyo tokosala na Ovo Arena te, eza oyo tokosala na India Arena te. Mais quand moi je regarde, so nazwi trois prestation Fally asali, namoni ezaka eloko moko en matière de prestation na spectacle. Au moins bachant achanger bachant, mais spectacle eya ndenge moko. Mais quand on parle du sang congolais, c'est l'improvisation, vous sentir danse qui montre que c'est à la congolaise, on comprend. Mais Fally totalaka danse ezaka même style ya danse, asisi kobina même style ya danse wana boye, azwi master wana ya Congo Braza, abini na ye mopasho. Sikoyo changement, divergence ya prestation eza te. Toutes trois salles différentes, mais prestation moko en matière ya spectacle. Au moins chant ameki kochanger, aye koyemba amour. Amour oyo etiaka ye kati, amour ebandi ndenge mosusu, ye ozoyemba ndenge mosusu. Mpo nini? Playback. Fally oza na bato nyonso, bato nyonso bacompétent na baposte na bango koyemba. Oza na bamisi ya kitoko bayembaka, oza na badrummer, okoki korépéter kaka amour wana kaka ndenge eza. Okochanger mpe ote mwa eloko mwa esika, peut-être ndenge oyombaki yango yo moko, mais oyombaki sikoyo amour avec cœur, esala mwa à l'aise. Lelo Ferre ayembaka bizorbi ya live, bizorbi ya live ya Ferre ti lelo ebetamaka na bafeti ya live, bizorbi ya concert. Donc alanda, alanda ta même style ayembaki na studio, ayembi elongo. C'est comme ça nde tozelaka baconcert ya baartiste ya congolais. Ye ozobima yango du genre lokola Burna Boy nde abetaki na entrée oyo ozosala na bon bon, wana eza entrée ya bacongolais te. Yo ozomibenga oza roi. Roi, kozala roi elekaka par héritage, donc tu vas hériter. Comment toi tu peux hériter un truc mpo osala ndenge ezalaki, ochanger? Namona roi moko te azwi bokonzi, achanger ndenge papa bango ando okonza, ya komokonza ndenge mosusu. Eza ndenge komokonza rumba, rumba na biso. Ata bino boloba no, fallait essayer d'ajouter, ajouter le mot te. Rumba, tu vas le faire ndenge ezalaka, parce qu'il y a notre culture, identité ya Congo eza rumba. Mais toi, tu ne représentes pas Congo na basens wana. Olingi kaka mpona lokumu. Oui, concert wana, c'est pour lokumu ya Congo, mais na ndenge afali eza mpona lokumu ya Congo, na ndenge ya culture na biso te. Papa Hervé, Ferre Gola, vie ozoyeba place oyo te. Yo ozomona te, ozosala eloko ya grave te, mais bato miso nyonso ezaka braqué sur toi, bazozela opesa eloko mpo bayebi ke surtout yo nde okopesa live. Mpo jamais yo osala bolingo, osala likopa na autotune, otika kosala likopa te na playback, olingaka biloko wana te. On est sûr que ntango oyo koleka, tu vas faire peut-être concert mo etikala mpe ndenge ya Werrason etikala, parce que fallait azwi na basala minene, mais tokotika na eloko moko te. Omonaka 2 jours, 3 jours boye, mamwana eleka akobanda oluka acrée beza eloko mosusu ya sika. Mais la personne qui est sûre akotika eloko na ebeta ata 2 ans. Ferre Gola, ozela nini? Ozwi bagrandeur na yo te. Depuis olongolaka affiche na yo na page officielle na yo, otika bafan na yo sans mot. Bafan na yo baza na argument te, bazwi baplace na kobanda te, oexpliquer bango mpe eloko moko te, otiki bango lokola baorphelin. Ferre Gola, tu es grand, c'est le bon moment. Ton adversaire direct, c'est Fally. Ndenge Fally asali, bien sûr kobeta liboso eza kokende liboso, eza kokóma te. Asali aconvaincre da bacombattant. Pour le moment na Europe ya vide, kende tia sali. Qu'est-ce qui te manque, papa Hervé? Eza baproducteur to eza nini? Fally peut-être musique mosusu, bato mosusu, yo ozoyelaki no producteur ya propose osala. Si tu vas kende producteur aza na ye te, tia mpe mbongo ndenge Fally atiaka mbongo wana, ndenge mpe Fally atiaka mbongo wana mpona lokumu na yo, tia. Mais je suis sûr qu'on va représenter Congo. J'ai pas dit que Fally représenter Congo te, a représenter Congo popularité, oui, pour batala qui a réuni tous ces gens là, c'est un Congolais, c'est normal. Mais moi, baplaque wana eyaka chez Fally. Masolo ya plaque nino abetaka yo Arena na plein, namona plaque te, mais azokonene biloko ni ya baplaque wana, j'ai style moko ya kointimidaka bato. Mais papa Hervé, Ferre Gola, tu es mieux placé. Ntango obimisaka premier album no ya Dynastie, esakanaka na mwa promotion, obimisaka Bizorbi, ecartonna, obeta Stade de Martyr, correct. Lelo namoni obimisi album mosusu, mais namoni etapote eye vraiment boyeboyeboye, mais obimisi mwa mbui, yango wana ezobeta annonce n'importe où. Moi, je suis sûr obeta. Tika mpe kotika bafan no sans mot, bafan no baazanga baargument. Mwa mbwino wana ebeti dans 2 jours soki 1 million, bango bakomolobaka Google Ad. Soki obooste, baboostaka mpona basoso te, baboostaka kaka mpona bato. Ntango obooste mpo ekangaka bato batala, ntango baboostaka, baboostaka mpona nzete te, baboostaka mpona de personne batala. Yango wana eza haine, bandimaki te, bamesanaka na obongo peteke noyo kobeta mpe bamillion de vues bongo. Mais tika mpe kozala mu oza sango te, Ferre Gola, oza pasteur te. Game elingaka bongo, game elingaka oyo atie, oyo atie. Ntango moto azoyeki te rumba, mais azobeta rumba selon vision na ye. Mpo nini? Mpo alula bato mosika. Mais ntango ngonga ebetaka, mona moto présente chez bino, fallait représenter chez biso na tout le monde sait, tout le monde sait que je t'aime. Non, tu vas présenter na rumba Maria la Pironne, le monde, le monde est trop matata. Mais toi, tu prétends olobaka no yo représenter, tu n'as pas représenté le Congo d'après moi, mais c'est normal. Fally ozobeta, obeta biloko ba playback, ozorumba nzembo boye, soki na katikati mosusu ebandi, ozombri oza. Donc scène eza agité, scène eza libre te, danse ezaka moko moko wana, différence ya badanse eza te. Olanda Jenny wana mpo moni Jenny azalaki mpe na popularité, obende akoma danseuse na yo. Soki ezalaka contrat, toyebaka te. Mais badanseuse no kope no basalaka mpe nini? Fally, toi, tu dois toujours danser plus que bato nyonso. Baconcert nyonso tomonaka danse nde ezoleka ebele. Naloba boye oyo na adimine Fally mpo na Ferre.